Batata, ba mama bandeko mbote na bino bipa nyonso bozwami. Topesi bino botondi mingi bino ba banso bokopesa biso matoyi. Na poko ya lelo toye na lobango penza po na kopesa bino malako boni boni mkolo malelo molekani na mboka ya Afrique du Sud. Na lobango penza bandeko balandi nyonso ya chaîne David Evenement TV. Toyena na bango pona kotale sabino eti na Afrique du Sud makambo eza mabe makasi pamba te bandeko na biso basi d'Afrique balingi susu ba étranger te bandeko kaka nenge tolobaki na bino na moyi bandeko balandi boza na bokebi tango yo congolais ozobi na mboka mopaya toyeba objectif nini toye kosala na mboka mopaya bandeko na ngai ba congolais na ba congolaise to mikoti si na bisala sala totika kolanda bilanda landa toyeba qu'est-ce que nous sommes venus faire ici en Afrique du Sud à l'étranger là où tu es mon frère qu'est-ce que tu es allé faire là-bas totiki ba famille musika toye koluka vie okomi koteka ba drogue okomi bisala sala tala likolo bisala sala ndenge ndeko Tanzanie ake ko beta sud africain masasi nzoka ba sud africain pe balingaka ba étranger les sous-souté de l'autre kangami na kati ya ba palais ko bimeza les sous-souté makambo ye ndonge les sangi koti mu boulou David événement tunanga nini ba congolais pe ba komi na bisala sala congolais congolaise yeba objectif oyo ko sala na mboka mopaya nzambi ba boti kuna na mboka ba yebike mana biso ke luka vi tande tukangami na ba palais ikola bisala sala afa obima tala gauche tala droite kokota na transport bikota kotati biloba loba batela mon encore zana mo ba imiti afa obima otuni mwa data uchate ba groupe na biso ba congolais otuna ka ba info gouvernement si d'Afrique za sima ya makambo oyo ndeko zala maele to pesi bino botondi journal le eleki mabe makasi lobito yebite batela na bana na ndako mi batela vanzamba batela yo elo na eki kaka na poko lelo lusuko yebiso ya mwana merci na yo moto pesi na matoyi pona kolandanga kolonzambe abatela biso tokomona na susu mokolo alobi pona kopesa na compte rendu boni boni mokolo alobi ekozalela inshallah.